Kotika biso, tozalaki na yo na bamorke ti tokundi ndeko Shiko Pululu, ozalaki wana. Nayebi te lelo oyo nde ekomi ke bambulu mbulu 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 makambo bonga nde nabanga nabanga eloko nga nadi parando, nabangaka eloko te nde naza. Awi awi awi, balobi ke pesa makambo, ozwa makambo. Talaka mikolo nga nde nazopesa makambo neti na film, mpo nazozwa nde makambo oyo wapi na kati ya Réussite TV. Donc toza toujours world wapi likolo, boluka bokoka na biso po ezwa bino temps. C'est toujours moi qui parle, Asani Mboma Gilove, un bon tonton. Balobi ke nga nde makambo, nga nde charge ya bajournaliste nyonso. Bokeba na bachronifuati, bachaîne na bino mike mike, boluka bokoka na nga, ezwa bino temps, parce que nga déjà so na kwaki bino kuna. Donc boya eloko te, boya biloko te, mpo biso nde bato toya biloko na kati ya Réussite TV. Oui, fidèle internaute, je suis toujours moi un peu vite vite. Talaka nde nakendaka. Balobi ke na kati ya 100 star, kitoko wapi, makambo wapi, charge na kati ya Réussite TV. Donc tozopesa makambo mpe tozozwa mpe makambo. Pesa eloko, ozwa eloko. Un grand merci à mon boss, balobi ke papa, papa Bruno, moto na Nzambe, papa na ngai. Un grand merci à toi et un grand merci encore mama Christa Pelewe, mama la patrona. Balobi ke mama na biso nde charge na kati ya Réussite TV, ka nde tokokende world, toujours likolo. Un grand merci à Montréal, balobi ke Montréal mpe Dukula, un grand merci à toi. Un grand merci à Gel Le Chat Mobala Mwendo, hein. Balobi ke bino nde makambo, toujours na kati ya Réussite TV. Tolalaka te, tolamusi makambo. Okantiaka neti nga na kosila, okantiaka neti nga nde napeli na katani compétition ya molai. Toa toujours likolo. Taka journaliste ya balokola nga, un bon tonton Gilove, vie na ngai, vie na ngai. Balobi ke ya bienvenu Dikosinga. Olobaki na mikumisaka te, me nga akokaka te. Sikoyo na mikumisaka mpo nayebika na bien, nalataka bien, nazalaka bien na kati ya Réussite TV, na ovimba kitoko. Talaka tokeba bibembe, bato batali ba Gilove. Tolandaka yo, tolandaka yo depuis Paris. Tozwa bafoto ese bino bachronifuati bazwi na bino bafoto. Oui, fidèle internaute, ka nde toluka luka, tomesana koluka. Lelo oyo na tombe na pulu ya DJ. Balobi ke DJ nde pesa makambo, azopesa makambo. Nga nazwaka nanga moto aza na makambo ata so oza na makambo te, nga na kozwa ye te. Lelo towana DJ, nayebi ke bato bakambo babi Gilove yo lisusu na DJ lisusu. Bonjour DJ. DJ, boni yo? Babi yo nde opesa makambo likolo. Mpe kopesa makambo, il faut pesa makambo, naza, il faut napesa mpe kaka. Ok DJ, balobi ke moi mpe de présentation, bato baza libanda mboka bayeba yo, bavie na ngai. Balobi ke bienvenu Likosinga, bayeba yo, batante Anne Marie Mboma, baleve bowa Mboma, palanga na batonton Armand Kayolo na Canada, bayeba yo ke DJ aza nani, azosala nani. Jules Bayembe na 100 star, alinga alobela nini? Merci vraiment Jules. Koyeba ja, bayebaka, ayebaka déjà, mais bayebaka eza bongo un simple acteur na bino bolingaka makasi, DJ. Voilà, naza toujours na mosala nanga. Donc yango nde esalaka ena tosala, ezala yango nde esalaka makambo esalela so yango te maplaire. Ok, un grand merci à toi DJ. Balobi ke tobeta mwa lisolo ya parcours. Parcours nde moto ebimisaka bavérité nyonso. Parcours nde esalaka bato nyonso bayeba oyo akutaka wapi, aza nani, asalaka nini, akota monde yango ndenge nini. Tutu DJ, tobeta lisolo ya parcours. Parcours ya art na yo, bandi théâtre wapi, oza ndenge nini tino? Merci. Na banda titre na Nouvelle Vague, banda titre Nouvelle Vague. Maman Via, merci à vous, maman, maman Via Pribada. Na fait, dans la Nouvelle Vague, et puis na liwa na Nouvelle Vague. Donc, on a nyonso Nouvelle Vague. Abondema bakufa pa nga bana batika tiaki nakokufa Nouvelle Vague. Donc, naza mwana mama Via, nabimi na maboko na bango, nakomi DJ, nakomi mpe prompteur na miso ya bato, maboko mama Via. Et puis lelo oyo na garde mwa temps kaka wana kisise wana mama Via, et puis baosala kaka, nasala kaka. Donc comme ezalaka, c'est bon. Mais na projet te ke ya kokende soki wapi soki wapi, non, non. Nouvelle Vague eza groupe nga, naissance ya carrière na nga, yango mpe ezala kokola na kati miki bobange na nga na Nouvelle Vague. Ok, DJ, bino moko bozoyoka, balobi ke kokola na ye mobange na nyonso na kati ya Nouvelle Vague ya mama Via et grand prêtre mère. Balobi ke mama kilo ya mboka, mama Via Queen Mother, un grand merci à toi. Oyo tozobimisa, tomona bamikolo babololo bango nyonso na Nouvelle Vague, bakela yanga na Nouvelle Vague. Toyebi te Nouvelle Vague yango wana. Bakela. Kela. Bakela. Ya koya Nouvelle Vague. Aoya te koni. Ye esimba te. Koni. Nouvelle kobenga na ye kela Nouvelle Vague. Asala nini? Te, esimbaka te. Nga nakangi masolo kela osali baba kobenga na ye. Bongo sikoyo bololo na kati ya Nouvelle Vague? Bololo apeti moko boye, talaka wana star star libongwana babiena banani babogarçon bakakela kudre baselibon normalement moi babeta peti. Mais nababike babike yo mpena bololo kuna Nouvelle Vague esimba te, parce que mwa compétition makasi ebake bololo mpe babiye mpe asala makambo na ndenge na ye. Sikoyo lelo vidi aye, ezopesa mwa zuwa, tobeta. Wana peti nanga wana moke. Mais namoni na art peti azala. Te, collègue na moke, compétition ngale mpe nzomona nini, namonaka finga na bafinga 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 selebiso afinga, mais moko c'est comme si akoma motu. Bololo. Ouais, bon, moni relation kaka nde esalela Nouvelle Vague po yo nde kofinga nanga nde toa groupe moko, toa groupe moko Nouvelle Vague. Ke guerre d'esprit te, makambo ezalaka bongo, pesa makambo ozwa. Makambo epanaka nga na sisi makasi, abundisi bakaki na fila te, baseligo abundisaka DJ. DJ étoile oyo ezalaka makasi na kombati na ça sera jamais mati, comprendre? Donc mene mpona yebana na kofinga DJ, donc asala succès, asila ali suka azonga, suka azonga na komba nani ala soki DJ aza likolo tina diebe na komba DJ efula ye. Bato babenga DJ tona nde mission moko awa bonafingi yo, babenga biso na répondre ye ngai so na répondre nakomi kikomona bolo. Ok, merci beaucoup Didier. Balobi ke talaka, babike ndako oyo place nyonso bato bazalaka mo basali elinganaka mpo bandimi ezalaka. Oui, babike grand merci à mon pote Winner Star, mwana Turquie ya solo, Winner Star, un grand merci à toi. Un grand merci à Patrick Sapio, mon ami. Balobi ke grand merci à toi. Pourquoi ma tante Sylvie Kaya Basango, motema ya tonton Madia Mokili na kati ya Lwanda mpenza. Balobi ke tantine Sylvie, bambote ebele na yo. Grand merci encore tonton Trésor Sango na kati ya Canada, un grand merci à toi. Oui, DJ DJ, ozala age nini? Toyeba te. Chanter bien dans le commence par soi-même. Opesi âge, oyebisi quartier lecteur, otali âge so na caméra, nayebisi yanga motali. Nga natuni ya yo. Nakoyi te, nazonga pete. Yebisa quartier lecteur, tia na caméra, bamona âge na yo, olobi yango kaka, bisi neti bamoni na lobi. Bosonga aza na 12 ans. Mabe te, yo tiakaka. Kasonga alobi aza na nga na 12 ans. Ayo ya 12 ans, naza 15 ans. Oh. Dide âge na yo? Te, oyebi âge yo ozoma kobwani, nga na kilo ya 12 ans, yo te, nga na 15 ans. Dide, ozalaka marié ou célibataire? Voilà, marié te. Oza célibataire? Na célibataire total, 100% célibataire. Na bachéri mpe baza na bango? Papa star. Olingaka bango te mpe bango batalingaka? Na mwasi amutu kopesa confiance te, pasteur. Akele mwasi. Nayoki ke mpasi ya poto mikolo bango lelo mpe fo mwa appel mwa. Balela telefone, telefone o DJ bolingo soki na DJ mo je t'aime, nalingango makasi boka message kotuana na répondre na beso ya vie vie soir vie oda DJ mtateka répondre ay bisika futi DJ réponds quoi vie beso na nde très bien play, oui oui. Ok DJ, pour oyo akotela osala théâtre uta wapi? Bon, eza na manière moka nzambe alingaka nanga idea sati mais nzambe kaka asalaki kima osati nde nakosala théâtre, voilà. Donc nzambe kaka asalaki okoma kosala théâtre. Parce que ere okotaki monde yango ya difficile nini oyo, donc badifficulté nini okutana nano na monde art na début? Bon, badifficulté ezalaka pouvoir. Voir. Te, badifficulté ezalaki kaka. Mbongo. Mbongo. Ok, eh. Dans la nouvelle vague kofuta bambongo na kota. Nouvelle vague eza ya ya groupe moko mais babengaka yango groupe mais eleki bagroupe ebele eloko moko boye so ah Nzambe. Kasi yango wana sikoyo natuni mpo na ebandeli olobi ke Mbongo sasi nini? Otala façon ya vivre ebandeko star façon ya vivre ebandeko balaka te. Voilà. Sikoyo babénéfice nini osi retrouve na kati ya Lemo Disco oyebaki mpe? Bénéfice na trouve église ya kutoza relation, babénéfice oyo bazo relation relationneka. Ok, DJ, nayebi te makambo ngo ndenge ozomema yango. Tozoyoka mpenaki DJ mikolo ozobina, DJ mikolo makambo nayebi te. Salela biso nomo baœuvre oyo obongisaki, osalela biso na kati ya 100 Star. Ah, bisaka mabila te, bisaka mabila te. Nayebi biso mambo bina te, ndenge nga nalobi na ngango. Bisaka mabila te, eza eno osala mpo olobi. Nasala, kasi sala biso tolingaka awa nini. Na kosala, na kosala, to développe, to développe. Kasi tozodéveloppe makambo ngo ndenge ezokendele, nayebi te ke omema biso vraiment na vitesse, parce que tu vois, chez moi vraiment, na kati ya 100 Star, balobi ke nazalaka nde trop vitesse, donc vitesse makasi oyo wapi. Biso na kati ya Récit TV, donc tozalaka toujours wall, toza toujours chaud. Nalingaka mpe makambo na chaud, parce que nga moko na tonton makambo, tala na opesa makambo mpo nazwa makambo. Alvi nayebi yango te, topesa yango mpo tozwa makambo. Balobi ke Isaki Kasongo ayebi yango, donc pesa makambo, ozwa makambo. Un grand merci à Christian Malou, mon petit frère propre, et pourquoi pas Naomi Motango, mwasa akotisa moke na ndako te. Spectacle ya oyo, émission boye, émission tosolaka eza soye oyo, émission bakunke po ya moto bakakisaka DJ soit émission kozaka table, tika kosalaka. Mais nga alingaka na nga moti. Okola conseil uti Londres. Conseil uti Londres. Uti Londres epai ya Caprice Tisa Milambo, Miss de Miss, l'écrivain de Londres. Oyebi ye, Caprice Tisa Milambo, Miss de Miss, l'écrivain de Londres. DJ na émission, na émission ezalaka tendre, ezalaka tala barepa ele waka tendresse okodéveloppe l'émission. Boye nde ezalaka. Balobiki na kati ya 100 Star, balobiki tozochauffe. Talaka mbula sika, makambo ya sika. Dite 2020 yango, nayebi te bamission na eza nini na kati ya 2020, ozoprépare nini? Napare nakomi na nini, nakomi siko na pasi. Na okomi te la. Ebele ko bana bakoma te, ngai na esika nakomi. Siko bafane ozoprépare bango nini? Nakoma biloko sika. Biloko ya sika tobanda ngo déjà. Nakoteka CD, nakoteka CD, nakoteka CD jamais. Ok, merci beaucoup, fidèle internaute. Restez toujours branchés avec 100% Star nde makambo, toujours dans kati ya Recet TV avec votre servant Hassan Limo Magilov. De Nalobaka, appelle-moi sur plus 243 081 41 78 007. Plus 243 81 41 78 007. Bino bato bozofingaka, bino bato bozosalaka bakoni fwat, nayebi bino mabe makasi, parce que nga mikolo na mopawa bachroniqueur, donc mopawa bajournaliste. Pesa makambo, ozwa makambo. Nga na opesa makambo mpo nayebi ke nazwaka makambo. DJ obanga. Jamais na micro. Ezala yo. Oyo nolalaise. DJ, nayebi te lelo ndeko na biso Pululu Shiko awuti kotika biso. Tozalaki na yo na bamorke ti tokundi ndeko Shiko Pululu, ozalaki wana. Nayebi te lelo oyo nde komike bambulu mbulu. Bonga nde na obanga. Nabanga eloko nga nadi parando baza koso bayeba. DJ, makambo nazokende ndenge nini? Pesa biso mwa elengi po DJ. Mais oyo bavanda ndenge na choc na panzi. Babetaki yo? Nakweyaki, kweyaki na choc na panzi, voza koka. Donc Naza mo étouffé pour la salle biloko wana. Mais ti tokotelema mpe totala na babike. Nakotelema na ngai, nakotuma mpe na moko nona na pasi na pasi. Pesa makambo. Mashivre na pasi na pasi. Papa, zwelanga mwa tite, ozolinga mwa tite balobike talaka nayebi te. DJ, oza na famille ya combien de personnes? Famille eza molai, famille ezoka, famille élargie. Na bino boza combien? Ah, toza sept. Yo oza quantième? Eza premier. Ah, se boza baleki ya mikolo ala. To naza premier. Komona na kokoka ko mokolo mpona ndenge balike na baleke mikolo. Oso totunaki age, okoki kopesa age wana? Non, age yo okopesa age wana. Nga napesa ye age na ngai, tinga deja bato bayebi napesa ba age na ngai. Opesa nga nabaki ya preuve bisa kapsule etali tiaka topesa age yo koza, il faut être exemplaire. Ok, DJ, mikolo tobike bana poto bakaneli bino mpo nini? Bululu nzoto na ye ezalaki na morgue, yo bokendaki kinga kati, okokendaki? Te, nakendaki te. Relation na bana poto eza ndenge? Eza teke bafone, teke star na bakofina, c'est ça. Soki katele bato bayini, baartiste comédien, bato bayini aye, bato bayini. Ok, bon, relation nona kela yaka ozokoprogresse nde? Bon, apesi na wana po depuis petit, petit frère propre Nkela yanga nini. Mon petit, j'aime beaucoup, je t'aime beaucoup, je t'aime bien. Relation wana Nkela eza normal. Bato kaka balinga bakomisa Nkela rancune, mais apeti moko boleli bato kaka barancune makasi. Aleka lisano babiso bananga banakima na ngai wana moke nakona répondre bokotisa biso me baentrepreneur soko sakando rando epa na ye liboso ya caméra na jour bapesite abi jojo kitoko koleka Nkela. Yango nalukaka yakoleka mpe kojola Nkela vrai rando ya wana rando apela émission ya rando te ngai na biso apela yo Nkela oyebi te. Bato bandinga titi aza kitoko koleka Nkela, bakoka koleka Nkela. Aspect yanga na aspect. Yaso oleki, oleki Nkela na aspect. Le problème que rando toli bango. Papa, ozolinga mpena titi, babi titi nde aspect mobali kitoko mboka oyo, DJ. Akusaka lorsque est frappé. Goya bachéri baoya mingi. Oya telema sudara, donc Kela aya tojoue na ye nde omesani bokutaki bosoli na terrain boye bakati sasa boye kando kando bafika loka petana luka kando nanga esimba te mokolo wana moke moke wana aluka kando nanga esimba te na tali komona awa po apeti na kando nani nouvelle vague, donc alika ndenge na sisela nanga esimba te. Comprends bien, andeni bien tosoli rando nga na yo liboso ya caméra et puis batiaka na role kaka moko to je place moko, ndako moko, tableau moko, ndenge andeba na wana, c'est ça. Nkela petit nanga Nkela yango wana ozalaka nkine biso otobenga na batelefone, ah masa ndeni bien ovali tosolo. Na wana maa bato yo ye déjà bango déjà bazalaka bimi déjà na te. Nkela bimi déjà na tele, oui. Ke liboso akokoma te, abima liboso mele eza ndenge ye nde akemaka nyonso, non, to abima liboso ye ndenge ayi kojouer kutoba nyonso, non. Ok, DJ, toyoki mikolo balobi ke babi ke mikolo oyo nani, toyoki ke VKO auti kokufa, tozokoka makambo VKO, VKO lisusu. Asekwi. Asekwi. Kasi soki akufaki, ngai mipele nazalisaki ndenge asekwi. Balobi lisusu mama na sonzo akufi. Mama na sonzo. Ah, ça reste à vérifier, ça reste à vérifier. Parce que makambo moko nde ezokebisa comme si eloko moko yango ezaka na ngambo ya baartiste. Te, oyo bango ezalaka baartiste comédien eza ndenge ntango ya kufa. Soki akomaka artiste te, alingaka kaka kufa. Soki azalaki monsieur madame ya école moko boye, ayaka kufa. Etombe no ekuti etaki artiste eza programme esanga na kufa moko oyo. Ok, lelo oyo bakundi Pululu, liloba no ekozala nini? Déjà bakundi Pululu, bakundi ndenge nini mpona ye artiste? Bon, eleki kitoko. Question me pose un peu encore plus, plus encore, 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 encore na répété baloba encore, donc kimia. Na bomeli. Nimoko yebi. Bisimba simba okende. Yesu kufika babomi. Te, nayebi te. Non, eyiwa eyiwa même akufakita kokaki. Nani? Même ndore akufakita kokaki. Abelaki. Mama nana kufi, mama nani? Mami ndio. Mami ndio kufana kokaki. Wana ndio mtu oyeba ti. Soki abelaki ndako mokolaki te kufa, ndako mokolaki kufi madame, soki nana kokaki te kufi madame. Kaya kulu nde président kufi bonile bango te. Ah, Didier, namonaka bino bavideo na mosusu bosalaki na pulu, nayebi te relation nini bozali na pulu. Eteki bastar, eteki collègue, lui aussi c'est mon chef, mais eteki bacollègue. Donc tosali video, eteki idée ya nkolo film, nkolo gag bato ndike mo jela pulu, eteki bacollègue, relation wana. Eloko mosusu toyokaki, mwasi na ye akimi na bambongo nyonso bato bapesaki. Eteke pulu aza na bana ebele, bana mosusu bazwi te, bambasi mosusu bazo. Koko aza ndoki, nakatololi. Koko aza ndoki, mwasa kula. Koko oza ndoki, po nyonso akolobela kuma koko. Aza ndoki, kasi ayebisa bongo pulu. Yemba bongi ete bamosala nayoki mote video ya mama ya pulu, mama ya pulu oloba na kamera, bamoko asali. Asali. Azwi fungola, fungola ngoyo yango si batikeli yo te na ndako, fungola ngo yango nanga azwi, azwi bango mama bosebo libirenga ngando mote video mama pulu, émission moko ezoleka, mama bolibéraka nakendaka bandeko nde nini liputa yango basombi, il faut basukola, basukolaka basukola kokolo tena masika na ezala abona ye mama babisi bama kutu basomaki. Soki mwasi okufi, mobali akosalaka bongo même pas une semaine, même pas 7 jours, émission ye ye koko. Aleki l'émission. Aleki l'émission babisoka somuta bongo. So naleki koko aza ndoki, bofinga nga to boyina ngai mpona nga, mpona boni biso na miso mama pula solo bazolela ele montela bongo sikumani bongo ebaka nini na bongo nde na ye mosusu akokopesa bolingo, mosusu bongo ele kosepie mpona bongo fimifimi esili. Donc koko alobi ke pululu azalaki bongo. Te, nga na biso mponikaki na bongo ngelobani. Donc koko aleki émission na bongo. Na bongo te, ndandenge aki na bongo na palais. Aye na bongo na palais. Koko aza akwasi mabe, tuna kolinga kobala yo kwasi bango te. Aboyi basukola ye. Bana poto atuka bolanda émission na bino yango bolobaki 100 star na kati ya Récit TV. Nde makambo toza na Didier nde nde tolobaki, azopesa makambo, biso mpe tozozwa makambo na miniti oyo. Makambo eza ya koyinda na kati ya Kongo awa. Bapreuve nde boyoka bavérité oyo Didier azobimisa mpona mwasi ya pululu. Koko aboyi basukola ye, alobi ke balibérer ye. Pululu déjà akufi, makambo esali nini, esili, alibérer ye akende. Donc botala mpena, nayebi te bino boza mpasi oyo bobala déjà, mobala abalaki yo, bozalaki ne ndako moko, makufi koye basukola yo, oboyi. Toyebi te soki azoboya ye moto abomaki pululu oye mutu nini. Wana je suis innocent, soki makambo elimo l'esprit, âme d'esprit, mpona komakambo wana te badamte moyo pululu, mais nakona mpenza ntango netipeteke yebina mo pululu. Non, mais na acte asali, acte apose eza mabe. Mama ya mobali na yo pulu ayebisi ntango azalaki babila tisa Chanel, aza star, aza star. Sikoyo oaffiche comportement moko quoi. Et puis eloko eyoki alingaki te bakoyo bazali wana, adie bapapa. Alie bapapa. Adie bapapa, alingaki te bana bana ntango. Alingaki te bana balata. Nayebi faute na ye, faute na ye. Bon, eloko mosusu eza mpasi, pourquoi alobi ke ye ayebaka te ke pululu azali na bana ebele bongo? Bana babimi soki 10, ayebaki te ye bana baza. Mpona nini babimisi bana wana? Alobi mpona nini babimisi bana wana? Mama pulu aloba soki otina son père TV, omona émission. Te, nga aza na poso osala bapublicité bachaîne mosusu te. Nga aza na kati ya Récit TV, émission nyonso olanda, olanda na kati ya Récit TV. Donc naza na posa te ke dite olobelaka bachaîne ya bato mosusu. Soki moko oyo basedésabonner. Te, bakokenda bango kuna te, po awa nde topesaka makambo chaud. Te, po nini te? Ok, tite, tomekana kozonga wana, kasi nayebi te ese eshokaka mpe bozala na place ya mama Koko, parce que ye azali na mobali na ndako, ayebaki te ke mobali na ye aza na bana mosusu. À grande surprise, mobali akufi, bana babimi 10. Ata yo moko mpe. Yo oza si oza mpenza si kende bavali kokoyeba te tona bato. Bo bana mpe moko te, mibale te, bana. Te, nga na batali bana bayike kula kotaki na lwana kotisa ngona kotisa bongo ye. Sikoyo makambo mbongo yango balobi ke mbongo. Oyo mama bango alobaki, ezali bongo wana na moto asimbaki yango, alobaki opesi nde kota mobali nde kota mwasi nde bakitaki na mama basali nyonso oyo mbongo esili. Oyo mama alobaki ya pamba ngai mama sata kiswahili. Ok, est-ce que banda mpe Pululu akufi bokuta déjà na koko boye boke botala ye taki mwasi akoleka na bino artiste? Bon, préparation ezali, il faut akotirer, il faut akotirer mbongo ndenge ezala. Na minute oyo azaka pa bapululu mpe azokoka na bango. Basi faut kolandela nayebi te te mpona yango nakosala émission na leki leki ya Pululu nde tozala formation nyonso na leki ya Pululu po tokutane na banda nde tozala formation nyonso. Ok, merci beaucoup DJ. Tokoki kokenda biso lisika ya suka. Tozokende na suka, nayebi te DJ lelo oyo ezalaki nango mpe mwa facile te mpona kozwa yo, mais eza mwa bémission ebele tozosala. DJ, mwa numero na mpa bana poto, omeka mpe koloba oyo bana poto yebika. Plus 243 82 37 19 048. Voilà. Ok, plus bandela lisusu. Plus 243 82 37 19 048. Voilà, voilà, poto. Bayaya ya poto, baleki ya poto, bapapa ya poto, bakoko ya poto, bakoko na bokolo ya poto. Poto de l'Europe, poto bamona tie. États-Unis ezali na kati. Donc, naza bongo mwana bino, yaya na bino, leki na bino, bolingaka mingi. Donc, kosala nga eza kino kolinga ngai, kolinga ngai ya kopesaka chance, kopesaka chance ya kopesaka bénédiction, kopesaka bénédiction ya kobongisaka na vie. Donc oyoki mabe na nga, obengi tosoli yango, toyoka mabe na nga te, mabe tozalaka mabe te. Donc toyoka bino koyeba te, encouragement bino epai mesaka, c'est bon. Et puis bolandaka na PV awa, bolelaka toza biso ta chaîne yaka na PV numéro wana napesi, bengaka na PV ile chaîne ekomona nini, napesi okoma chaîne nanga akoyo abuta mabe ye mutu akabola Kongo, akabola Kongo. Oh, DJ, makambo oyo oloba wana. Poso nataki ma chaîne nanga, baboni bazala basa désabonné te. Ok, DJ, pesa mwa mbote, tokende biso na suka. Pesa mwa mbote bato na. Ouais. Caprice de Zabilako, Miss le Michel de Londres. Arli Maseko, la noire. Wana bato bapesi mbote po makasi. Ye moko, le grand Chogo, le grand Chogo Oscar Maridu, na Chine, moto asala DGP, na ouais, akoti na école de foot, kali bongo na le jouer. Merci Arsène Masesa, tala kaka yango nde makambo Nzambe apambola. Ok, merci beaucoup fidèle internaute. Je suis sûr que vous êtes nombreux à Rolanda 100% Star émission na bino nde epesaka makambo na kati ya Récit TV. Nde nayebisaka bino kaka bokomela komela nga Jijov, luka DJ, nazwaki DJ, mais bino moko bomoni ke brava nde nazalaki na ye, tokomi na biso mpe na suka. Un grand merci encore à l'équipe technique de Récit TV et pourquoi pas ya mon papa, mon boss, balobi ke papa Bruno, papa Bruno, un grand merci à toi papa, un grand merci à maman Christa Pele, maman la patrona. Un grand merci à maman Emenge na ma maman chérie et pourquoi pas Dartel Isala de Luanda. Balobi ke bana nyonso ya poto, bana Canada, bana Luanda, bana monde entier, ngai oyo naza international, bambote na bino, nalela bino fort. Tokomi na biso na suka, hein, bozalaka toujours, bosabone toujours na kati ya Récit TV, bolanda biso toujours na kati ya Récit TV. Oza na posa na nga ofinga nga ndenge omesana kofinga bakoni foite, oza na posa na nga oloba ndenge omesana koloba bakoni foite, hein, benganga kaka, komela nga, lobela nga na plus 243 81 41 78 007. Je suis sur Facebook, Hassan J. Mboma. C'est WhatsApp, c'est ça mon name, ce que je vous avais donné, c'est mon name WhatsApp. Et je suis sur Instagram, je suis toujours Hassan J. Mboma. Snapchat, je suis Hassan J. Mboma. Je vous aime trop, restez toujours branchés avec notre chaîne, hein, et Reçu TV, chaîne ya World, chaîne ya Makambo. Allez, love you fort. Bye.